contacter biso soki boye na GLTP na Facebook bobeti GLTP ONGDH GLTP espace ONGDH bokozwa contact Facebook na biso bokoki pe kobenga na numéro de téléphone soki on a besoin yo peut faire signer ou participer vous êtes les bienvenus ezali makambo etali mboka Congo biso to ali mukie pour le moment to sala ngonanu na ba moyen na biso de bord na kuta ina ndeko na nzela a signer na kuta ina ndeko a signer mais soki bandeko nyonso ya mboka bakozwa yango po ba faire signer tito atteindre 34 millions de signatures ça sera beaucoup important pour Namboka Nabiso. Deko désiré autikolo ba awa ke mikolomitiko le ka bakanga ki est-ce que bozraka ba fauteur de troubles tant que kenda ko faire signer ba pétition na bino bo misaka mobulu yango ba komo ko kanga bino de kokoti te ko kanga ezali kaka une petite incompréhension neti une fois tozalaka na aner bandeko ba ebisi biso ba kondia aner après avoir examiné ba makambo na biso nyonso ba esa biso tangu boyaki awa sango toyokaki ezaki ke bozo sala recrutement pour na M23 yango wana bokangaki tokangaki biso mais heureusement nzamba za munene kuna bato maele bazebele basali ba enquête na bango ba moni ke loko ezate bayaki kotika biso ezate ke poto zali ko sala trouble kokanga mususu tokanga ya suka awa ezalaki na victoire bakangi biso poto zali ko faire signer pétition bon bakanisa ki ete tang mususu tozali ko sala soki sabotage ya le 30 juin ndenge batu musu balai koloba mais ezalaki pendengo wana te biso ba action nyonso to salaka neti na victoire tokenda ko sala grève de la faim tolobi eke tokolia te biso tokolia te bakolia te pona boza nguya ya kotambra bipana bipai bokolia te pona nini elakisi nini ndeko na ngai grève de la faim yoka ezali totangi mikanda tozo sala makambo yo na ndenge ya loyenge te ezali toza bazoba te toza ba responsable totangi mikanda moyen ezali ebele oyo mutu akoki ko manifester désir na ye akoki ko sala marche akoki ko sala boye siko biso totangi mboka na biso ndenge ezaleli soki osali marche lelo ba mboka banzela na biso eza mwa mike mwa mutu moko ozala kaka mpêcher quelque part ataza ikoleka na mutuka na embouteillage kosenga zela bino ekosala kaka mwa eloko moko ya malamu te entre autres stratégies ezali pe grève de la faim wana professeur Jean Sharp ya États-Unis ye akoma mikanda na kati ya babiloko wana ya ba lutte non violente neto tangi kuna tout le monde était grève de la faim ezalaki approprié un grand moyen pour nous pour tobo inde kolia d'ailleurs tozali faible donc trouble kobima ata mukete biso tobo ya na biso kolia mais to sengi batu baya ko signer rende pétition donc pour bolingo ya mboka de ko Gauthier Madika su décision ko boya kolia et salama mbale belé nazali ngamo côté tozali na Raphaël Mukandila yepe azalaki na biso neko désiré o azali azala kana biso bandeko bazé belé Eric Ila basala ba grève de la faim bandeko bazé belé o basala grève de la faim toboyi na biso kolia eza biso nde to sala ka publicité te tang mususu yango wana bato belé bazali koyebelo ko wana te très bien donc on a le plan de ko mbwela désiré grève de la faim pour nini pambate na RDC tozala kana grève na grève ya nzala pendo ko ba eza forcé tozala kana te ba jeune moko forcé kolia d'abord au départ ezala kana na malamu mingi te lipa na tongo fo defa na poko soki mbonge zata okimi moto defa lipa nzala ezala kana no ya mokolo na mokolo siko bino boyo ko bagisa lisusu bo grève bobo ya ta misala te ma bobo ikolia ezala ka po bato ba yo ka bino mawa ba ya ko signer pétition na bino ou bien ndenge donc ndenge to ba méthode ya non violent to lingi pe to sala non violent ya makasi ko leka po ngala zo senga leloko mais lobi po yo kanga bien na bokolia donc na miyo kisinga mo passe po yo peut comprendre pepe idée nanga zana donc ba Mandela Martin Luther Gandhi bato wana nyonso baza bato bandimaka ya solo te tokoki ko changer mutu na Jésus par exemple Jésus za bato bazondimaka tokoki ko changer mentalité ya mutu derrière force oyo ebomba na sima ya maloba donc mutu ako utiliser force maloba na ye po
a changé mon tout sans qu'il intervenir barme comme ça. Alors Gandhi a expliqué assez largement. Et puis deuxième, pourquoi c'est le lobby pour n'ani était toqué quand la grève de faim, c'est puisque nous sommes tous dans le lobby. Mais bon pour n'ani bozo la nanzala, hein? Bon cabinet te sang bola nanzala. Biso to bité mais tant que nous allons tout là là on déjà en dab. Et là, on peut dire que ma casse tout le monde là nanzala. C'est-à-dire tout le monde a besoin de moi na batunyo sur la nanzala. Pour mam tozolo ba, effectivement ils a olumba lo baki. Nzala ba congolais. Na salaire ba congolais bilo mi balewana 54 ans lelo bilo kanizo ko ksama na kakate. Alors pétition oyo soko taliango. Donc kaka lelo soki bandimi kaka d'ici mois aux Zolanda ba signer loko eza likambuté faut ba luka ba mbongo te ba zone di mabino facile ma pamba te na mboka na biso makambo soki komi ya saraboye pona makambo ya l'état ba bazaka na kubanga mingi ma ba réserve penda makasi c'est zone di mabino facilement mais na kamwaka tant to na grève de faim na victoire ba tata bazwa kotala bino modali bwe poni na ba veste meto balali ah oh biso toza na grève de faim tala tozo senga grève de tempo grève de faim pour salaire na yo bonga pour salaire ya Congo ya ba fonctionner la malamu pour te balongo la ministère des médias puisque la constitution ministère des médias exalté pouvoir ya okamba télévision na radio pesa mina CESAC donc malamu batika kaka CESAC pour misoro wana ezoki na ministère des médias etika la na l'été ça la misala misusu to lui pas pesa 40% ya province pour banda ba voter constitution oyo 40% ne yaka na moté mususu kenda ka ezo ngi na kisasa baloba ka retenir à la source mais a ba utiliser ka rétrocession. Or, la constitution va retenir à la source. Tout le monde a quitté Bakangi, biso tant to sali une semaine, to ki ndeko kimbuta après aye ko kolela yango pe. Ndeko ya Katanga Moïse Katumbi asenga yango. Ya Nord Kivu gouverneur le bela pe yango. Nsoka soki ba pesa yango tant sa grève de fin en juin. Lelo ba sala ko panza ba biteni na biso ekolo na 26 de 11 à 26 provinces. Ba province ba kisami ba besoin de fonctionnement na bango ba besoin retenir province et aussi ngate province ba ko fonctionner kaka ne ba ti yango ibandi okeni mais siko biloko wana ezati okeni ndenge nini bato bazio mokanda ko boya ko lia ba lobi ezali méthode moko ça na violence te et ko tungisa pe moto te au contraire bango moko nde bazale comme yo kisa nzoto pasi mais quand même bakangi bino bon ezali ba pesa ki ba raison pona nini bazali kokanga balobaki ke tozali kosala recrutement pour na M23 bakanisa ka bongo bazwa ka biso mais bato ya mayele bazali kuna basali pe enquête bamoni ete eza bongo te balobi eza makambo social bozali ko revendiquer eza ba droit ya ba congolais bokende malamu bokende ko revendiquer yango wana tozali ko continuer ko senga ete bana mboka